Shalom, shalom, toyel susu na présence na biso opesa bambote na bikele mino soba na nzambe surtout kolo pambola biso lisusu na mokolelo pe ko continuer enseignement na biso tozalaki ko tobandaki déjà na première partie tolobelaki les actions de Saint-Esprit dans la vie des chrétiens biso ba chrétien molimo santo tanga koti kati na biso azana ba action asalaka pona aleka na conduire biso na bon chemin. Yango wana lelo to continuer deuxième partie na biso. To sukoki na neuvième point, lelo to côté na deuxième point, mais yambo to bonde la to tika ma on maboko na Nzambe. Molimo santo aza déjà kati na biso akamba biso to bondeli na kombo na Yesu Kristo de Nazareth. Merci Nzambe malamu Nzambe na ngwe para disposer biso na mukolo susu. Na ta oyo tozali Nzambe tikate molimo santo aza déjà kati na biso akamba biso. Akamba bandeko nanga nyonso partout bazomi les 4 comme les 5 qui continuent molimo santo à sa place na ba âme na biso to bengani ngweno so na satana ba distraction ngweno so na satana ba pongi ba fatigue pona ko ko mara ba Nzambe ke misiko bikaka Saint Esprit na tiki ma oyo e kambama na ngwela yo plateau oyo mission na maboko na yo to tiki bandeki no suka entretien na kondima to sengo le sang au nom de Jésus-Christ amen. Toyeli susu la présence na biso to continuer enseignement na biso oyo molimo santo apesi biso nzela makomi tozali koloba les actions de Saint-Esprit dans la vie des chrétiens biso comme ba chrétien molimo santo za musala sala lelo to continue na deuxième partie tozali kotanga ona mukanda ya Actes des Apôtres chapitre 4 na verset 31 kuna to komona molimo santo makamuni asalaka na vie ya biso ba chrétien na vie ya ba saint na vie ya ba né de nouveau. Na deuxième point balbi que le Saint-Esprit il nous remplit molimo santo atondisaka biso na nini na nguya na ye atondisaka biso na bojalisi na boyebi tozalaka ndambu tanto yambaka Yesu Kristo tozalaka vide po touti na mokili touti na ngamu na Satan a utilisé la biso comme instrument, tchaka ba démon va remplir, âme na biso va remplir, mitemo na biso, tout ça la volonté ya Satan. Nanzela ba démon, mais tant molimo santo à convaincre, mitemo na biso to sali repentance confession. To tira la vie de milimo nyonso ya Satan e bimaka, ba démon ba bimba kitaka nzoto pour ba résister et pas moto molimo santo azali kokota. Ta molimo santo akoti atondi si biso na nguya na ye. Attendre biso na puissance na autorité satana na ba démon baza sous na place te na nzoto ya mutu akomi mwana Nzambe né de nouveau akomi temple Saint-Esprit propriétaire Saint-Esprit de tinda nzoto wana le Saint-Esprit akomi chef tant tikilier asala yango bi que le Saint-Esprit na deuxième point il nous remplit. Actes des Apôtres 4 verset 31 atangi balobi na biso quand ils eurent prié. Le lieu où ils étaient ensemble trembla, et ils furent tout remplis du Saint-Esprit, et ils annonçaient la parole de Dieu avec l'assurance. Quand ils eurent prié, le lieu où ils étaient ensemble tous trembla, et ils furent tout remplis du Saint-Esprit. Et il annonçait la parole de Dieu avec assurance. Babi, awa, toujours dans mukanda art, mokomi ya mukanda lobike, tangu bazalaki bango nyonso, esika moko bondela. Banani yango, ba saint, banani yango, né de nouveau, basala Nzambe. Tangu bazalaki ko bondela, esika moko bango nyonso tout, nesika bazalaki bike ningani. Nana ningiseke sika na molimo na Nzambe, molimo santo. Rempli, babesike ningana qui tremblait dans Saint-Esprit, puissance à Saint-Esprit, et qui pour le ton de ce bananguya, et ton se bananguya, bangonon so ton se bananguya molimo santo, pe bazwa ki makoki, bazwa ki makasi, bazwa ki nguya, ya kote a sang malamu, na silence no surtout, Bandeko, molimo santo, aza nécessaire, tout tu beta tolo. Tu kobeta tolo le mwana fe kufa na minoko na biso le ngai fe kufa na mitemo tu kobeta tolo to tika kobeta tolo to koza place à Saint-Esprit te to koza place à Saint-Esprit te ba beta ki tolo ongai
soki onayaki te na mboka oyo o ngai soki natongaki église oyo te o ngai soki nasalaki dénomination te mpe bino bozali awa te babetaki tolo sans basocie saint esprit na esika wana lelo mangomba ekangama mangomba epanzana batanga mangomba etangamaka susu te bango bato bapalangana kote bakende mosusu toyebi te mpo nini babetaki tolo babeti tolo baza koensemble bato ko biso bandimi tokendaka bikendekenda bindima kuna mosali moko abimi aya na puissance suka langage na ye suka bato tozokende me ntango tokokóma kuna kobanda bien soki omoni nzambe atindili bato ebele okei wana mona akomi lemoi molimo santo akomi chemin molimo santo ayosala société halleluya nzambe asunga biso babi batondisamaki na nguya molimo santo esika bafandaki eninganaki bazalaki rempli bazwaki makasi na assurance ya koannonce la bonne nouvelle yango tomoni ke sango malamu epanzanaki na Samali sango malamu epanzanaki na Judée sango malamu epanzanaki epanzanaki partout po ete bazalaki rempli na Saint-Esprit molimo santo soki etondisi mosali okobanga eloko moko te molimo santo etondisi basali bakobanga eloko moko te molimo santo etondisi bandimi na assemblée de saints de nouveau eloko moko tokobanga eza te mpo molimo santo ndakosala mosala tokoannonce la bonne nouvelle assurance lelo basala nzambe akoma kobangabanga kote esangala maassurance eza te mpo baza koasocie molimo santo te kati na bango mayele na bango ezosala boyebi ezosala mayele akelesi ezosala mwa basocie molimo santo eza te yango wana moni ke kobangabanga sini te bakobotele poste ne yaki visionnaire bakobotele poste ne yaki pasteur principal bakobotele poste ne yaki pasteur titulaire bazokobangabanga mpo nini assurance eza te batie molimo santo pembeni mayele makanisi mango ezosala me awa biki molimo santo etondisa bango na ngwe ebaki na assurance ya koteya sango malamu babangaki eloko moko te Pierre abangaki Jean te Jean abangaki Pierre te Marc abangaki Luc te Luc abangaki Marc te bango nyonso tu bo batikalaki na bacommandamation ya Saint-Esprit bavandaki na kimia na esengo yango wana ndeko tika te molimo santo etondisa biso mpe na ntango na biso bandeko na actes des apôtres bazalaki bato lokola biso na repetaka mbala mingi ye pourquoi tokoimite bango te est ce que molimo santo azali mibale est ce que molimo santo azali misato bango bazwaki molimo santo ya rouge biso tozwaki molimo santo ya mwindu yango asiko molimo santo ya mwindu moasala lokola rouge aza te non molimo santo aza motu te azali nzambe na nzela molimo santo akitaki mpona biso nyonso tu baapôtre bayembeki molimo santo batravayaki lolenge molimo santo ekambelaki bango biso pourquoi totikelaka asala te arempli biso te yango ati oyo bandeko ebele toza na berere balobi ke ntango wana molimo akitaki batondisamaki esika ezalaki bazalaki tremble rempli du Saint-Esprit bateyisa malamu ya nzambe na assurance nyonso tu mais lobi tokomotesama nzambe baduti ozokodute pasteur ozokodute ministre ozodute ancien ozodute est ce que molimo santo otie wapi ozokodute mpo oteyisa malamu nzambe asunga biso yango wana na 10e point les actions du Saint-Esprit dans la vie des chrétiens faut chrétien nyonso tu azala rempli na Saint-Esprit yango ntango tosanganaka ntina moko tobelaka su molimo santo eza nango te molimo santo kita aokita combien de fois molimo santo kita 200 molimo santo akita une fois na ntango ya Pentecôte ye wana aza na biso ti lelo esi akita na mokili oyo akolongwa te akolongwa ti mokolo enlèvement église ezali enlevé par Seigneur Jésus ko l'église aye kozwa église na enlevé bato nyonso bazala tokobongama toza na enlevé wana molimo santo alongwe na mokili mais sa kita aza na service na biso tokokite combien de fois akita une fois akokita so 2 fois te mais faut tolobaka rempli biso et pour ça akita aza na biso ndeni okomaki temple ya Saint-Esprit ndeko na ngai okomaki temple ya Saint-Esprit ndeni mosali ti lelo tobelaka molimo santo kita susu ndenge nini esi akita une fois tosengaka atondisaka biso nde atondisaka so aza na biso tozali temple ya Saint-Esprit atondisaka biso na nguya mpona toteyesaka malamu na assurance kobanga elongwa mosala nzambe ozokoteyesaka malamu na kobanga bandoki kobanga bademo kobanga basorsi kobanga basicien mais oza rempli na Saint-Esprit non molimo santo aza nzambe aza na nguya aza na puissance yango to nzambe asunga biso nyonso tu faut tozalaka rempli tant tozoki na assemblée de saints tosangani moko na moko aza na nguya molimo santo kati na ye
na grâce nzambe asali yo selon une capacité nzambe apesi yo na dimension nzambe apesi yo na kondima na yo biso nyonso tosangana topesa moto ya molimo santo atondisa biso mpo tozala na assurance ya koyoka sango malamu mpo tozala na assurance ya koteya sango malamu kobanda na assemblée de saint kino ya libanda tokobanga eloko moko te bandeko mosusu tobengaka basala nzambe boye kotanga bakombo ya baeglise tozali kojuge baeglise te bango bakendaka baporte a porte koteya sango malamu babangaka eloko moko te bazali na saint esprit te me bazoka eteya sango malamu yango wana biso toza na saint esprit tobangaka mpona koteya sango malamu pourquoi Paul totia molimo santo pembeni tokomisa chômeur nzambe asunga biso oui toleki na 11e point na 11e point babiki les actions de Saint-Esprit dans la vie des chrétiens molimo na nzambe il nous fortifie le Saint-Esprit il nous fortifie apesaka biso makasi ya koteya sango malamu ndenge bakomi na mokanda Ephésiens chapitre 3 na verset 16 batali totangi na kombo na Yesu Kristo na Ephésiens chapitre 3 verset 16 afin qu'il nous donne selon la richesse de sa gloire d'être puissamment fortifié par son esprit dans l'homme intérieur. Awa apôtre Paul azali kolelisa bandeko na lingomba bafeso kuna bandeko bazalaki na lingomba na bazalaki na mwa doute bazalaki na mwa ignorance babetiki molimo santo aza kati na bango ye mutu apesaka makasi afortifiaka baoyo baza na kolemba baoyo baza na badute baoyo baza na baproblème fa fortifie me babosanaki bazotia mitema na batu bazotia mitema na basali bazotia mitema na batu mosusu mais apôtre Paul convaincu par le Saint-Esprit non yebisa bango yebisa molimo santo aza wana mpona apesa bango baza na richesse makasi bazana richesse makasi pona gloire na nzambe za kati na bango yebisa bango molimo santo azali puissant eko fortifier bango balongo na komitu na tuna homme na ba intérêt longo na ba doute homme intérêt ezali âme homme intérêt za motema elongo na ba doute po molimo santo azana pona kopesa makasi ko fortifier yango tomona ka bandeko ebele oza na Saint Esprit toboyi te nzoto za faible mais oza na Saint Esprit molimo santo kozala na faiblesse te non molimo santo eza puissant molimo nzoto ezaka faible ezaka na faiblesse mais molimo santo ezaka puissant mona ozwi likambo molimo santo aza wana ata molimo santo azolobela afortifie yo apesa makasi me yo tie kaka makanisi na yo makanisi no esala mona saint psefande kimia akosala eloko moko te yango wana bandeko na kati na lingomba baefese basungamaki na apôtre Paul bitungisaka te ntango bozwi baproblème ya circonstance nyonso tu molimo santo aza kati na bino mpona fortifie bino botikile esika ntango ozobela bino boyoka ye apesa bino makasi na homme intérieur ezali âme homme intérieur eza motema yango mona ntango na biso mpe toza na bosenga molimo santo aza kati na biso apesaka biso makasi afortifie biso ntango ndeko ozwi sango ya mabe sango ya liwa sango ya likambo moko ya pasi kometika na basociété kometika na makanisi te kometika te oplonge na kati ya makambo na circonstance wana non senga molimo santo apesa makasi afortifie yo afin que aussi monter likambo wana eyeli yo aussi monter problème oyo ekweyeli yo même na kati na ndako na yo même na kati na famille na yo même na kati na quartier même esika nyonso ozwami molimo santo aza wana mpona kofortifie biso yango wana bandeko nyonso tu oyo tozwaka bacirconstance na circonstance nyonso yango wana apôtre Paul azali kolendisa biso na 1 Thessaloniciens 5:17 prier sans cesse donc leki na bacirconstance molimo santo azali eplace bondela apesa makasi ozala fortifié yango wana ndeko yo oyo ninganaka pamba soki circonstance moko ekweli yo likambo moko ekweli okomi koningana motie molimo santo pembeni non molimo santo aza wana senga nguya na ye apesa makasi mpo surmonte problème ekweli yo likambo ekweli yo molimo santo akosunga yo bomoto na biso kosala eloko moko te mayele biso kosala eloko moko te memi bato baye kopesa malendisi na maloba na bango soki azali ekompagne na saint esprit te maloba na kosala eloko moko te ndeko fanda kimie ndeko ekoleka nango non mais molimo santo le vrai oyo apesaka fortification makasi ye nde apesaka lilendisi ya makasi alendisa biso yango article ya esika alendisaka yo
wana ezali 11e point na biso le Saint-Esprit nous fortifie apesa biso makasi mpona tosurmonter baproblème oyo ezali koyela biso ndenge apôtre Paul lendisaki bandeko na lingombo Efese lelo bazali kolendisa biso esika nyonso tozwami meme na bandako na biso molimo santo akendaka kaka tokendaka neka na église te na assemblée de sainte mais azalaka na biso mpo tokoma propriété na ye tokoma batemple ya Saint-Esprit yango wana tikile temps problème est que tu as ma boue en Zambie, molimo santo apesa biso makasi. Continue à 12e point. Les actions du Saint-Esprit dans la vie des chrétiens. Le Saint-Esprit, il prie pour nous. Il prie pour nous. Molimo santo abonde la kapona na biso. Abonde ndenge ni. Est-ce que yokangi monoko? Ya bonde la place noté. Tant to bonde la ka, to zana momoko malobe suki. A molimo santo azo relève abia malobe suki tikanga na zo relève. A comme que prier la place na biso. Alléluia. Et on va te retendre dans mon candidat romain 26 à 27. Mon candidat romain chapitre 8 verset 26 à 27. Babi que mais le Saint-Esprit lui-même, il intercède par des soupirs inexprimables. Et celui qui sonde les cœurs connaît quelle est la pensée de l'Esprit, parce que c'est selon Dieu qu'il intercède en sa faveur des saints. Mais l'Esprit Saint, bien le Saint-Esprit, il prie pour nous. Mais l'Esprit lui-même intercède par des soupirs inexprimables. Et celui qui sonde les cœurs connaît quelle est la pensée de l'Esprit, parce que c'est selon Dieu qu'il intercède en faveur des saints. Abimolimo santo, tango biso, te prier, malobesu ki biso, molimo santo azur élève. Il y a d'aller intercéder na place na yo, moi na Nzambe, na place na musa na Nzambe. Azali intercéder, zaka mo prier, malobesu ki. Si ko Saint-Esprit so ko société ki lesika, ya ko continuer ko prier. Okomono zaka na attitude de prier, malgré malobesili, ozaka na attitude de prier. Oza écoute le Saint-Esprit yoko na kati nozo sentir molimo na Nzambe akomi intercéder pona yo po ayebi mitema na biso ayebi capacité na biso pote ye ayebi mieux koleka biso ye azali intercéder na faveur na biso liboso na Nzambe tanke basin yango na bandeko na ngai tango nyonso tu tozaka na présence ya Nzambe to bondelaka dans la vie de te opo beka to prier sans associer molimo santo eza malamu te to bondelaka dans la vie de prière eza très important mais prier eza très important poussé par l'esprit soko za fatigué ndeko na ngai omina bondela po baloyi to bondela sans associer Saint-Esprit osala prière moko ya nzoto prière moko mécanique ya force mais oyo associé na molimo santo malgré oyaki na ba faiblesse malgré malobesili mais soko tiki molimo santo associé ye akosunga yo akobondela pona yo yango na 12e point les actions de Saint-Esprit dans la vie des chrétiens. Le Saint-Esprit il prie pour nous abondela kana faveur na biso po tozali ba Nzambe toza basala Nzambe ayebi ba poste na biso ayebi dimension ko ndima na biso ayebi sika to sukila kayebi po azali Nzambe kati na biso yango na molimo santo to tikile asunga ka biso na ba prier na biso sosia kaye ko prier ka pamba te même na kotanga maloba na Nzambe surtout sosia molimo santo akolakisa biso akopesa biso mayele bwana ndendo koko kozana présence Nzambe pona prier ezali kosala dialogue na Nzambe surtout sosia molimo santo ya kosunga biso kolo asunga biso asunga bandeko oyo bososiaka molimo santo te na mitema na bino eza malamu mingi te. Oui, toleki na 13e point. 13e point na biso tozali koloba les actions de Saint-Esprit dans la vie des chrétiens. Tozali na 13e point ezali que le Saint-Esprit il prophétise au travers de nous. Donc molimo santo a prophétisé à travers biso. Wana tozali kotanga ngo na mukanda na biso de Pierre. Na de Pierre kuna balobi na chapitre 1 na verset 2 na verset 21 pardon na de Pierre chapitre 1 na verset 21. Kuna bazali kotalisa biso molimo santo ali ko prophétiser à travers biso. Azali ko prophétiser pour la biso. Yangwana balobi na biso awana mukanda ya de Pierre 1 21 balobi que c'est poussé par le Saint-Esprit que les hommes ont parlé de la part de Dieu. C'est poussé
par le Saint-Esprit que les hommes ont parlé de la part de Dieu. Bato nyonso balobi nazwaki yango na ebandeli nazwaki yango en passant bato nyonso baloba oyo bakoma bakomi mon centre biblie oyo 66 livres bato nyonso bakomaki yango bango moko te elengi ya kokoma bible ezala Moïse akoma les 5 livres de l'Ancien Testament eza te na makasi na non poussé par l'Esprit de Dieu bato nyonso oyo baloba bato nyonso bakoma bakomi mon centre bazalaki poussé par le Saint-Esprit mpo baloba na part ya Nzambe Nzamba biloba koma sakola yango lelo mpe obiso mpe toyebi kotanga biblia toyebi kososola yango poussé par le Saint-Esprit ndenge toenseignaka bato bazwi don ya kozala na 5 ministères bato bazwi badon ya kozala baenseignant ya kozala basien badiacre badiaconese oyo bazwi don ya kotelesa malamu c'est poussé par l'Esprit Esprit Saint moto apusaka biso apesaka biso bateme basujet apesaka biso maloba mpona toteya bato oyo bazali koyoka biso tokobeta tolo te ndeko na ngai tokobeta tolo te baprofesie nyonso tu baprofete nyonso tu baleka na Ancien Testament poussé par l'Esprit de Dieu molimo na Nzambe nda opoussé bango baloba de la part de Dieu tozwa ndakisa ya Moïse tozwa ndakisa ya Noé tozwa ndakisa ya Belise tozwa ndakisa ya Esaïe tozwa ndakisa bato ebele baoze Abakuki baza ebele Amos baza ebele oyo bazalaki poussé par l'Esprit de Dieu tozwa ndakisa ya Jonas poussé par l'Esprit de Dieu pour te annoncer la bonne nouvelle de la part de Dieu. Même la temps où Yesu Massia, même la temps où il y a apôtre, il y a disciples, poussés par l'Esprit de Dieu pour annoncer la bonne nouvelle. Tout le monde Pierre, poussé par l'Esprit de Dieu. Moli Mousson de Kitilia, poussé par l'Esprit de Dieu. Alors, la part ensemble. Bato bon, le mettons à 3000 personnes. Baimbi Yesu Christ on kola moko npombi kisi. To moni nani agena kote ya Philippe et nous Éthiopiens par le Saint-Esprit poussé avec nos koloba na nous Éthiopiens pour la sangmalan à doit libati na mai. Yangwana bike le Saint-Esprit il prophétise à travers de nous. Alors bilakabiso poussé par l'Esprit. Yango bande konyo surtout au bazamba don et ba prophétie bande ko bazu don à solo. Oyo euti na Nzambe na nzela Saint-Esprit bafondaka baprophétie te bafondaka ngo te bazali poussé par l'Esprit de Dieu pour baloba na pa ya Nzambe baloba Nzambe alobi nini Nzambe alingi nini na kati na assemblée des saints même na ntango na kala baprophète bazalaka prophétesse bazalaka poussé par le Saint-Esprit pour Nzambe à utiliser bango yango na l'Ancien Testament même le Nouveau Testament molimo ngazaka ye moko tango na molimo sanzo na kiti Ancien Testament molimo na Nzambe nda okitana kolobi na bato oyo moko alingaki mais le oyo molimo esopana na mokili mbimba Nzambe aponi bato ebele oyo baza badon ya baprophétie kozala don prophétie elibite comme prophète non bien comme prophétesse eza don Nzambe alobaka na ntango ya lingi alingi utiliser comme instrument oloba na part na ye okobetila ngo tolo te comme il y a un prophète était prophétesse, non, ça donc. Il y a il prophétise au travers de nous. Molimo Santo appelle ça enseignement, appelle ça prophétie à partir de Nabiso. Ba vrai enseignant, ba vrai ministre, au bâti à Samalamu, na mission Molimo Santo monaka. Tango ekoi na lisanga bandimi. Ba bongo na kamitema, ba changeaka. Pour outil na Molimo Santo. Montrant à Zoba na part, mais poussé par le Saint-Esprit, après ce thème, enseignement, après ce thème, séminaire, après ce thème, exhortation, au moins, on a mis thème, on a changé. Pour nous, mon santo, tant qu'on compte en acte, on peut changer mon tout. Pour nous, on a bon, on a libéré. Pour nous, on a comme moi, on a libéré. Pour nous, on a comme un saint libéré. Pour nous, on a dit que, oh, il va pousser en part, il faut pas avoir saint, n'est-ce pas saint. Il y a un Saint-Esprit et la rabisso. On a le 13e point. Le 14e point, que le Saint-Esprit, il nous aide à déceler la vérité. Le Saint-Esprit, il nous aide à déceler la vérité. Le Saint-Esprit, il nous aide à déceler la vérité. Tout le monde qui a dit que la vérité, c'est la vérité. Tout le monde qui a dit que la vérité, c'est la vérité. La vérité, c'est la vérité, c'est la vérité. La vérité, c'est la vérité. Donc, tata moi pe molimo santo baza batu ya vérité et pas na bango le côté zalité mais tozana un ennemi numéro 1 oya kotia le côté na mokili et c'est Satan Lucifer le diable l'adversaire na biso yende le père des mensonges yimta na le côté mais ceux qui moi na Nzambe
mosala nzambe oza na lokuta yebaka oza na nzambe te non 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 oza na nzambe te lokuta tata na ye azali prince des ténèbres satana adversaire na biso ye nde ndana na lokuta akosaka bakoko na biso yango Adam na Eve ye nde akotisa masumu na moi na se lokuta yango akotisaki bakoko na biso Adam na Eve yango wana bike le Saint-Esprit na 14e point le Saint-Esprit nous aide à déceler la vérité et na biso pona ko bimisa la vérité ndenge ezali noir sur blanc to bomba vérité te to tangi na mokanda ya Romains 9 mokanda Romains chapitre 9 la premier verset balobi na biso awa je dis la vérité en Christ je ne mens point ma conscience m'a rend témoignage parce que le Saint-Esprit est à moi. Alléluia. Oya apôtre Paul azobeta tolo. Azobisa na ba Romain. Bato banako yokaye. Nakat na lingomba. Azobisa ba non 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 non. Molimo santa ida biso to de sceller, to sembola, to la vérité ndenge za noir sur blanc, to ko bomba mote. Yango na ngai apôtre Paul. Nazo ba bino vérité. Vérité ndenge za en Christ. Christ est une vérité. Ayo kusanga ndenge ba vérité. Et pas dans le côté exact, non, vérité na vérité. Nazo constaté ma comme nazo te yabino, ma comme nazo belle conscience nazo reprocher, na le souvenir moli mo santo, ma comme nazo belle la vérité, faut na rendre témoignage à Saint-Esprit à katinanga. Alléluia. Oh, Saint-Esprit sunga biso. Sunga biso ni mo sunga apôtre Paul, a omelaki na vérité pour moli mo santo de rosala katina. Sunga biso. Combien ba ministre ba tonda lukuta? Combien de prophètes batonda lukuta, combien de prophétesses batonda lukuta, ba docteur batonda lukuta, combien d'évangélistes, d'apôtres batonda lukuta, combien de pasteurs batonda lukuta. Lukuta est comme le numéro 1 pour ne gagner mbongo, pour ne pas comme riche, ba china bandimi na lukuta, côté sangwa lukuta, ba professeur lukuta. Oh, ba tu peux bazo sosolater kozanga moli mo santo kati na bango, bazo ni appelle lukuta, ba professeur lukuta. Ma bote kabwani nakati mangoma musula kabuli ba famille pona lukuta tata nondo kazana ndo kite mama nondo kazana ndo kite noko nazando kazana ndo kite mabote kaboni pona lukuta lukote kabuli ebomi batebele tata kufili nilikamwa ebite mama kufili kamwa ebite lukuta elati ba basala nzambe bele pona ba renye fu batia lukuta liboso ba gagner mbongo fu batia lukuta liboso ba koma riche na mbongo bandini fu batia lukuta ekoma mate ya première possession non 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 Saint-Esprit sunga biso bala nzambe même bandimi ba membre accord de Christ lukuta et comment na ngolo lokola ndenge to ba to mesa ba laisser passer de ce que okuti alléluia nzambe sunga biso langage mo ba baka na ba Congo so comme place le ba vérité mais so ko kosi kolala te so ko kosi kolala te so ko lali ba ko tungulu na yo babike ana loi ka movata anavuna luta analeka tungunukini donc soko komi na mboka okosi leka poso kolali vérité kolanda yo bakokanga yo haleluya yango na ndeko nanga lukuta bimaka nango kaka to bobumbi yango na sa mabele ato bofilika bavunga bambanto obofilika soki banini bobumbi na basanduku soki ndenge bibende ko bimaka kaka un jour lukuta bimaka kaka yango na vérité kotika la vérité lukuta vérité bimaka kaka vérité babombaka ngote mais lukuta ato ume obimaka kaka vérité ko bimisa ngo poisa yango na balumi na biso ke molimo santo alobaka na biso makambo ebombami na kuku o ebombami na molili molimo santo afungolaka ngo alamu eza mwinda so bosingo na sa mesa bomona te eza eloko za na kati na ndako mais so bosingo likolo bomona biloko tout po ezopesa éclairage donc vérité ezali mwinda eza mwinda emonisaka molili seke ezali donc lukuta ezaka molili misala satana yango na ndeko awa bike molimo santo asungaka biso mpona kolakisa lukuta esika ebombami ndeko no frère en Christ ndeko no sœur en Christ asali na eloko moko te me boyokile jaloux mpona do nzambe apesi ye mpona tala nzambe apesi ye mpona baaction de grâce ali kosala bozofondele makambo oyo ayebi te boyebaka vérité o molimo santo ayeli biso ekobimisa lukuta na bino un jour bokotika na soni un jour bokotika na bokobundisa ye mpona malabola mozali kosala mpona nzambe na ye mpona vérité ali kote mpona nzambe na bobundisa mais un jour
le couteau est bien aux échecs. Pour Satan, et ça, l'ongama, le père des mensonges. Ça, l'ongama. Yangwana, Molimo Santo, Ndeko, c'est pas la Molimo Santo. Alla qui s'accueille, et c'est que va bomber le couteau, c'est que va finir qu'un bavunga, na ba manteau, pour te temps à fouler en oye bakeba nano balingi bana balingi yote. Yangwana bandeko, Ozalaki 14e point, le Saint-Esprit, il nous aide à déceler la vérité, à la vérité, et à la vérité, et à la vérité. Kolo a son abisso, Kolo a son abisso, que na 15e point, les œuvres du Saint-Esprit, les actions du Saint-Esprit dans la vie des chrétiens. Donc, comme na 15e point, parce que le Saint-Esprit, il nous rend joyeux. Attends, service de ce Saint-Esprit, dans mon candidat 1 Thessaloniciens 1 à 6. D'autant que 1 Thessaloniciens 1 6, ça dit que, et vous-même, vous avez été mes imitateurs, et c'est du Seigneur, en recevant la parole au milieu de beaucoup de tribulations avec la joie du Saint-Esprit. Molimo Santo e pesa kabisa sengo. Molimo Santo a pesa kabisa sengo. Molimo Santo atonde sa kabisa na sengo. Alléluia. Ndeko yo ya emba Molimo Santo ndenge nini? Oyo sala kaka na maua. Esprit il nous rend joyeux. Mutu nyonso azali rempli na Saint-Esprit. Atonde sa makana sengo. Ndenge mukanda 1 Thessaloniciens zotanisa biso na chapitre 1 na verset 6. Molimo Santo atonde sa biso na sengo. Esengo. Awa apôtre Paul alingaki atalisa bandeko na lingo ba Thessalonika ki bango bakoma membre corps du Christ bakoma ba temple Saint-Esprit bakoza kana mawate na ba circonstances non surtout faut bakumisa nzambe Molimo Santo zakat na bango yango na apôtre Paul alingaki ba imiter ye apôtre Paul zobake et vous-même vous avez été mes imitateurs et c'est du Seigneur en recevant la parole du milieu de beaucoup de la tribulation avec la joie du Saint-Esprit. Malgré bino bingai, bo imitaka ngai, ngana imitaka Christ. Christ azalaki rempli na Saint-Esprit, azalaki na mawate, na teno sa lekala wa souffrance et sengo azalaki numéro 1. Yangwa ye teki ba ye kolina ye. Na tiki bino kimene sengo, mutu moko olongola te sengo na pesi bino. Donc kimene sengo bala naka. Awa poto pozo bandeko bino na lingomba Thessalonika bokeba bokotsa bimi kotsa mawate ata boleki bozo lika ba tribulation na persécution mais sengo oyo Molimo Santo bolonga kati na binote yangwana bato belé bayokaki maloba oyo apôtre Paul bazongisa ke sengo elonga kati na bango pote lo balanzambe ezalaki kati na bango oyo mo apôtre Paul aleka ba tribulation ba persécution mais sengo ya Saint-Esprit ezalaki kati na ye yango wana bandeko na ngai bana nzambe basala nzambe tokozala bato na mawate attriste te tant tourne na circonstance même na kati na assemblée des saints moment oyo toyebi ke bapôtre baleka na persécution baleka na tribulation mais secret bango bazalaki na esengo tozalaka ndaki sebele apôtre Pierre bakangi na prison mais alali na kimia azokomitungisa te atutuna nzambe te ndenge ngaza mosala nzambe akanginga boye nasali mabe moko te mazalaki na esengo na ye alala pongi na ye me nzambe asalaki délivrance abimi na prison Paul na Silas babaki na kati na prison bazalaki na esengo utaki na Molimo Santo bakangi bango na boloko bazokana maboma bango me bango bazokumbisa nzambe koadore koluwa nzambe na kati na prison esengo ya Saint-Esprit yango bana nzambe toyekola kozala na esengo mpo toza na molimo ya mawa te molimo na kanda te molimo ya timidité te me toza na molimo na esengo Saint-Esprit so avandi na kati na ame na yo aza mutu na esengo yango na 15e mpo na biso tozoloba ke le Saint-Esprit il nous rend joyeux Molimo Santo atondisa biso esengo akombela masanga te esengo babare te esengo banganda te me esengo Molimo Santo eza esengo mosusu euti mpa na nzambe kolo asunga biso même na ba temps difficile Molimo Santo aza kati na biso esengo na elonga te alléluia totangi na passage mosusu tokotanga na 2 Corinthiens chapitre 3 verset 17 kuna bazoba que les actions de Saint-Esprit dans la vie des chrétiens awa na 16e point bazotalisa biso Molimo Santo il nous rend libre le Saint-Esprit il nous rend libre na 2 Corinthiens chapitre 3 verset 17 kuna pa apôtre Paul kaka mutazo koma mukanda oyo
wana kotalisa bandeko oyo batikaki satana na misala na ye balongaki na ngamu na satana batiki satana misala bayambi Yesu Kristo encore mokondo bakomaki libre ndenge nini po Molimo Santo akotaki kati na bango azwaki place na baami na bango na mitema na bango akomi kokonduire bango bazalaki esclave satana kangi bango na kosala mabe azotinda bango na kosala mabe nani akokotela bango mais tant Molimo Santo convaincre mitema na bango komi na de nouveau bana nzambe basala nzambe bakomi libre libéré basi na Satan ekate pro ba démon so ba nakotinda bango na misala mabe babimi batiki nzoto Molimo Santo akoti akomi kokonza ekomi temple Saint-Esprit yango ya Molimo Santo akomi sakabiso libre na 2 Corinthiens totangi chapitre 3 na verset 17 totangi or le Seigneur c'est l'esprit or et là où est l'esprit du Seigneur là est la liberté. Ben Molimo Santo azali Seigneur. Esika Molimo Santo azali Seigneur azawana. Esika Molimo Santo azali Seigneur Jésus a rendre biso libre, tout comme la liberté. Tozala ki tokanga ndenge na banda koloba. Satan a toka kangi biso, tozala ka liberté. Na kozwa ndaki sa. Bato baibi bantaba na bamboka. Bato abokola ka bantaba na bamboka même en Europe, to mona ka bangombe bazala ka encercler. Na lupangu baza liberté pour bazali limité pour la bimalibanda mais ata tambula saka na kata lupangu ntaba na bamboka mona bokangi na singa bo pesi matiti mais ata tambuli ba 1 km ata tambuli même ba 500 mètres ba 200 mètres mais kanga mina singa za liberté ndengi bato monsieur tozalaka to kanga mina satana tindi atikio kendo komela na yo kendo kotambula na yo kendo kosala nyoso tu sala ekobo sala ki muibi nyoso oza liberté au kangami na basheni na ye même aux tambola même aux ogole même aux sepimoza liberté mokolo linga au salma ba ko sala mabe mokolo alinga ko ngona mukiro ko ngolo po ozali déjà membre na ye oza déjà bilei na ye mais tant Yesu Kristo ko kangola biso to comme libre Saint-Esprit à côté katina biso to comme la liberté. La liberté, il y a aussi l'ensemble, la liberté de prier, la liberté, il y a autant de monde, la liberté de faire nous surtout, Saint-Esprit rendre la vie libre. Bato belle bazalek bakanga bango, na banier ba famille, na ba condamnation ba famille, ba bota mi ba kuti ba condamnation wana, basi ba kobongate, mibali ba kobongate. Mais tant Molimo Santo convaincre ndeko mosi ndeko mbali, Molimo Santo akoti kati no, a longoli ba lieno surtout wana. À Kati Balieno surtout, à l'ombre de la condamnation, mon Saint-Esprit est comme ce libre, comme une liberté, au Kangolami, comme tout au Kanaki devenu, Molimo Santo avant de Kati comme ce libre. Il y a le Saint-Esprit, il nous rend libre. Ce que tu dis que Molimo Santo, attends, ce moment-là, liberté pour vivre amour, liberté pour vivre amour. Aux Assous n'avaient ma soumouté, aux Assous n'avaient ma condamnation. Moi, je me suis dit, Bishop Balanzambe, Basalanzambe, n'a qu'à t'ensembler des saints. Tant autant l'église primitive, comment qu'elle libre, balonga na ngamu na satana, ngamu ba démon, misala satana yesu kat na bango, ba comme saint, Molimo Santo et tondi kat na bango, ba comme tam salango ya Molimo Santo, ba comme ki libre, to monique liberté na bango ezalaki aki kat na bango. Mais biso ba nzambe, les moto comprendre tout tanga makomi au santo, a mo le bien que les actions de Saint-Esprit dans la vie des chrétiens, ils nous rendent libres. Tant on rendre libre, on va sur la esclavité. Non. Okozonga soute le bozo le makamo mabe oyo olongo otikeli pa satana mais tant ozongi na oto comme libre jamais ba condamnation sur la place na yo jamais ba liaison sur la place pour Molimo Santo azanzambe kati na yo akoko lingata vanda pa ba condamnation ezali akoko lingata vanda pa ya ba demo bazali non le Saint-Esprit tant azali ko konza fa konza ye moko aza jaloux azanzambe kati na yo akoko lingate associer na monde des ténèbres jamais. Il y a un temps c'est la liberté, la liberté, ça prend libérer. Délivrance, ça va salir, ça prend libérer. Il y a un cause de matin, cause de le Saint-Esprit nous rend libre dans le 16e point. Surtout que dans le 17e point, les actions du Saint-Esprit dans la vie des chrétiens. Dans le 17e point, bazotalisa biso ndenge nini Molimo Santo oyo azakata biso asala ba action na vie na biso tant que ba chrétien. On a le 17e point, le Saint-Esprit il nous transforme, a transformé biso dans 2 Corinthiens chapitre 3 verset 18. Dans 2 Corinthiens chapitre 3 verset 18 on dit que le Saint-Esprit il nous transforme.
mutu nyonso to akomi de nouveau azalaka transformé nde bongwani kobongwana okozala su mopagano te ozala susu non croyant te okomi mwana nzambe fo bongwana ntango tolobi kobongwana tokufaka na yesu kristo soki na yesu donc symbole ya bateme ya mai donc okufi na yesu kristo bo moto nakala ekufi okomi nouvelle créature obotemi kobotema sika obongwani moto abongwani masumu ekomi nake nkele masumu ekomi nake sali te akozonga susu na ngambo awuti te moto abongwani akomaka propre akomi kotambusa na yango ya molimo santo yango le saint esprit moto ebongolaka biso na makasi na biso te ntango tozoloba ke mwana nzambe nyonso tu soki obongoli motema osalaka repentance ya solo confesse solo obongwani ntango obongwani komitika ndenge wana te fo molimo santo akota kati na yo fo molimo santo atambusa bomoi yango eza nécessaire obotala bambuma nefi ya molimo bambuma nefi ya molimo ntango boti kati na yango yango ebanda kotransforme bomoi na yo ozali mutu akanda mona kanda ekomi kolongwa ozalaki mutu ya soni ekomi kolongwa ozalaki mutu akofinga mafinga ekomi kolongwa okomi kotransforme comportement nyonso mabe ozalaki nango elongwe bakarate mabe elongwe kozanga bolingo elongwe mutu azalaki koyina bato me akomi na kolinga bato donc okomi transforme bato libanda bamoni bambuma eboti kati na yo donc molimo santo mutu asalaka mosala wana soki otikili esika akotransforme yo ozalaki assassin okomi mutu akoteya neti apôtre Paul azalaki assassin tango Saul mais ntango molimo santo akoti kati na transforme ye nzambe asunga biso nzambe asunga biso ndeko koma yo ozali mwana nzambe me oza transforme te okomi mwana nzambe ndenge nini senga lisunga molimo santo aza mpona kotransforme ye babi na biso na 2 Corinthiens 3:18 totangi na kombo Yesu Kristo nous tous qui le visage découvert comme dans un miroir, la gloire du Seigneur, nous sommes transformés à la même image de la gloire de Dieu, par le Seigneur Jésus, par le Saint-Esprit. La Bible nous surtout oyo, biso oyo totontamina, toli contempler la gloire du Seigneur, ezali na moya Saint-Esprit. Molimo santo o Seigneur sengela biso yango nde etransformaka biso yango nde epesaka biso image ozala lokola Yesu Masiya oyo azalaki na gloire na Nzambe emimonisaka kati na biso na nzela ya Saint-Esprit so tokendeki talatala bamama batata ntango tobongamaka fo okende otalaki talatala okomona elongi nde ndenge ezalaka otie babote otie bamaquillage elongi nekomi transforme ndenge ezali transforme kotikalaka ndenge wana mpona so omoni na litatala esika ezalaki mabe obongisi donc molimo santo atransformaka biso alongolaka bafoti na biso alongolaka baerreur na biso alongolaka nyonso totambolaki nango ya bosoto asokoli biso asokoli baame na biso asokoli baesprit na biso tokomi transforme lolenge tozalaki na mokili tokotikala susu ndenge wana te nzalaki mwasa ndumba atikaki ndumba abi akomi transforme bakomi se oyo azalaka ndumba kosala te akoma kosambela akoma intercesseur akoma diakonese akoma paster akoma mosali okomi transforme moto akomi transforme azomela so makambo akala te donc nzoto akala ekufi oboti nzoto asika comme une nouvelle créature pour le molimo santo ndasalaka mosala na yo moko te na makasi na yo moko te yango bandeko oyo bayambaka molimo santo te bamikomisaka bana nzambe bango moko na loyenge na kumbweleki mvunza bamikotisaka na kati na ensemble bazalaka transforme te bayaka sikoyo na batrouble na badésordre po molimo santo aza kati na ye te molimo santo atransforme te akomi mwana nzambe ne poussé par le Saint-Esprit te mais na makasi bien na mbamba bami bien na mbamba bapara mwana koli fo sambela ngati biso tosambela kana ndako na biso okomisi mwana mundimi na makasi aza transformé te molimo santo saisir ye te molimo santo afa sur place na ame na ye te mwana ndimi Yesu Kristo na mbamba mama na mbamba papa eza malamu te botika mwana maturité botesa malamu molimo santo convaincre ye po so molimo santo convaincre ozala transformé ozala mundimi ya solo mosala solo so akomi kosala Seigneur pour pousser par l'esprit que bato basalaki Seigneur Jésus yango wana biso bamama biso bapapa tofosaka bana te koma mondimi non mwana komi na maturité te sango malamu bandako bondela mpona te sango malamu lakisa nzela ya nzambe me koforce ta koma mondimi na makasi akoma mondimi na soni na mbamba ya bapapa molimo santo azwi place te kati na ye azala transforme te akoti na hypocrisie na kati na ensemble azwi libati na kati na ensemble na hypocrisie mais aza transforme te na molimo santo ta ekoki te
Yangwana biso ba parents tout ça la fait, tout ça l'attention dans les cambo. Pe ba sala nzambe belé, beaucoup ça ba ndimi. Non, comme mondimi, yaka pas nangai, na comme ça mondimi na peso poste. Tant on propose la poste, asa poussé par le Saint-Esprit. Mais on ça la catastrophe. Pour moler mon sang dans la catnate, asa transformer ndenga mutina mokili. Ai pe kana kat ensemble de saints. Catastrophe. Soit vous allez que vous courir de Japon. Mais ma frère aussi c'est dans notre église. Soit vous allez que Ndumba, mais ma frère aussi c'est dans notre église. Pour aller transformer te moler mon sang de pousser mais yo au bengier. Et tant que Moussad, au proposer ma poste, na au peso poste, surtout ndongo yambaka, surtout ndongo zalaka, yakapa nangai. Moutaye sans transformation, il y a Saint-Esprit. Mon a comme causer des dégâts. Des dégâts quand l'église. Même il y a un peu Moussad à c'est lui yo. Sans ma cité, il y a un faire attention. Qu'on pousse mon tout dans ma casse sans le suivre mourir mon santo. Bon de l'Anzambé, ce qu'on monique, nous avons atteint les choses dans les cabos. Bon de l'Anzambé mourir mon santo. Comme ça, mon sang était sans poussé par le Saint-Esprit. Au commissaire pasteur, au commissaire évangéliste, au commissaire ceux qui dortaient, aux adortés, donc on entend la Bible bien, donc on parle français bien, on parle anglais bien, on parle néerlandais bien. Comme adorté, au commissaire dorté, au commissaire pasteur, poussé par le Saint-Esprit que Batoualoba n'a pas enseigné. Mais pas poussé par Malobana Bichoté. Malobana Soukani, sur comme poussé, il y a une catastrophe dans l'ensemble des saints. Catastrophe. L'ingome comme ça m'a sonné. Il y a un monde qui a mouru mon sang de poussaka. Moutono surtout, ou à l'ingome ça de Seigneur. Babi que c'est par l'esprit. Yangwana awa na pona biso 17 babi que il nous transforme à transformer car l'ingomba comme na basali ti batono surtout. Comme on a ministre, le Saint Badiak, on a un point de 17. Surtout, on a un point 18 avec le Saint-Esprit. Les actions du Saint-Esprit dans la vie des chrétiens, il vit en nous. Mon santo à vivre en Katina Biso. Katina Biso banane. Katina Biso to commis né de nouveau. N'importe où tout est. Et que là, mon sang de Koko Takati. Non, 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 non. Mon sang de vivre et Katina Moutou. Oh, il y a bon mot de mon thème. Oh, c'est de repentance sur il y a hypocrisie. Oh, c'est de confession sur l'hypocrisie. Mon sang de Koya Koti. Nzamba tindi ekota na Katina Moutou. Na moni motema na bon mot de pende motema bien. A bon mot de motema kabona satana kabona misala mabe. Mon sang de Koya Koti pour na vivre. À vivre na Katina yo. Yo tiki le sika. Ya faire vivre yo. Yo ko faire vivre Saint-Esprit. Mais ça va faire vivre yo. Il vit à nous, à Corinthiens 1 Corinthiens chapitre 3, verset 16, avec le Saint-Esprit, il vit à nous, à vivre à Kati Nabiso. Kati, ça vient à nous, Kati. Kati na âme Nabiso, bien Kati na mitema Nabiso. Balobi Nabiso boy, eza mutuna apôtre Paul, a tout na ke bande kona Kati na Corinthe. A mon avis, bate belé, malgré ba yembi ce Christ. Bazo li bâtir mai, malgré bazo parler en langue, malgré bazo salba prophétie, malgré bazo yemba, malgré bazo teya. Mais bâtir moli mosando pembe bazo vivre kat na bango tendenge et sengeli. Yabi mais bino bozo bâtir bino boyambi ce Christ. Moli mosando fa vivre na bino alwike. Ezali mutuna tuna ba bandimi na kat na Corinthe abike. Ne savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit, le temple de Dieu, et que l'Esprit de Dieu habite en vous? Boy bite nzoto bozo sakanela bino bande kona kati na Corinthe basali na kati na Corinthe comme na ministre ancien badiak badiakonis ba fidèle boy bite nzoto bozo sakanela botia so boso to le temple Saint-Esprit mais ce que bozo sakanela ngo Saint-Esprit au sala ndengni botika Saint-Esprit avant na kati bo le temple Saint-Esprit donc moi na nzamino surtout bande kona ngai babike mori mon sang à vivre kanabiso. À vivre cannabis chaque seconde, chaque minute. Le cannabis to yamba se plus on kolo mo continue bikisi. Le koto kabona misana satan na repentance sur confession solo. Moli mo santa koya. Nzamba kotinda moli mo santa kota na kati na mwana na komi mwana ngai na nzela Seigneur Jésus. Ba sokole na kati makila. Ba sokole amener corps l'esprit na les 500 autres sukami. Moli mo santa ke no tambusa ye. Moli mo santa ko vivre. Faut aussi qu'il a esika. Moli mo santa ko habiter na satan na te. Non non non, na ba démoter. Non, il faut que bon la solo. Le Saint-Esprit, il vit à nous. Moutou oy mori mo santo azali ko vivre kati na ye. Makamono se changeaka, langage changeaka, comportement changeaka, caractère changeaka. Lo lenga ko zalela a changeaka. Tomoni ke baye koli bazalaki na bango ba disciple komba chrétien zalaki kati na bango te. Mais ba ke na mboka na chose. Ba moni ba non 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 non. Ba to bazo vivre mori mo santo zo vivre kati na bango. Bazo ba langage moko même pensée, même esprit. Bato tamlande mo ne la télé. Oh, bato baza différent na biso. Non non non. Bato ba pese bango kombo ba chrétien. Ba pagano. Ba baza différent na biso. Comment?
bamoni ne sala Saint-Esprit kati na bango molimo santo na vivre kati na bango et témoigner liboso ba pagano babi bazali comme Christ baza ba chrétien comme Christ po ba yebaki Christ ndenge azalaki baza comme Christ baza différent na biso mais bien c'est que biso ba témoignaka biso na ba quartier na biso na bandako na biso ba témoignaka biso na bamboko tozali mais ba pesa biso ba kombo baza chrétien te yango na bandeko to faire attention soki molimo santo azali ko vivre kati na biso te okoma wana nzambe ndenge nini senga lisunga molimo santo soki conviction est poussée non ofungula ba porte kanga ba porte ofungula ba dusu kanga ba dusu tika molimo santo akamba yo pour te molimo santo vivre kala mwana nzambe ne surtout a vivre kala ba pasteur te na ba ministre te non na mwana nzambe ne de nouveau azo pona âge te so komika ne de nouveau conviction na Saint-Esprit molimo santo nzambe otuna molimo santo vivre kati na pona kamba bomoyo na yo atamso bomoyo yango na bandeko basunguma na ngoma ko biso peto sungo bandeko na ngai totika molimo santo à vivre na biso longo tikile sika molimo santo na posa vivre biso wana yakina na 18e point na biso action de Saint-Esprit à sala kana vie na biso tant que ba chrétien il vit en nous na 19e point tozolo bila kaka les actions de Saint-Esprit dans la vie des chrétiens abazo sur le Saint-Esprit il nous renouvelle alléluia il nous renouvelle a comme c'est kabiso asika renouvelle kabiso wana tozo kotanga na mukanda titre oyo apôtre Paul alendisaka titre na lingoma sika zalaka musali na mukanda titre chapitre 3 na verset 5 abalobi na biso tanga makomi mosanta bike il nous a sauvés non à cause de notre œuvre non à cause de notre œuvre de justice que nous serions faites mais selon la miséricorde par les baptêmes de la régénération et le renouvellement du Saint-Esprit. Donc, Saint-Esprit est renouvelé à Kabiso. Abike, tous allez sauver pour na bola mon abiso kakate, pour na tous allez battu yabosembo, non. Tu allez sauver pour être au sala kabola, non. Tu allez sauver kaka la miséricorde, na mawaya nzambe, na nzela libatisi. Libati ya régénération libati ya kokomisa mutu na sika mutu azaka régénéré akomi mutu asika mutu azaka régénéré azo renouvellement du Saint-Esprit yango na bandeko le Saint-Esprit a renouvelé biso akomisaka biso toujours asika mutu aimé ce Kristo mokonzi mpo mbekisi azalaka mundimi ya kala te azalaka mundimi ya koko te mais azalaka toujours renouvelé pour molimo santo lokole komaka koko te aza nzambe kati na biso jamais mwana nzambe même okomi koko na âge mais en esprit ozakaka jeune pour molimo santo komaka koko te aza renouveler biso kaka makambo malamu ndenge toko vivre awa na moi na se ndenge ayebisaki na titre apôtre Paul bitite molimo santo fa renouvelaka esika oyo ozali e renouvelaka bandeko ozokamba non koloba te ke mondimi akala ndenge okomekala molimo santo okomekala esaka so te non molimo santo azali nzambe kati na biso azali korenouveler biso ntango mosusu yango arenouvelaka intelligence na biso arenouvelaka connaissance na biso arenouvelaka langage na biso tolobaka ndenge yesu kristo bana koloba po yesu kristo atikela biso musuni molimo santo mpona tozala lokola ye ndakisa na ye yango wana bandeko biso oyo tozali bana nzambe toza basala nzambe soki oza renouvelé te eza malamu te yango wana ntango nyonso tu mpona bible eza lelo te ane komoma bible so totali na théologie eza baane ebele seleka mais toujours ezalaka asika mpona Saint-Esprit ezali kati na biso donc lokola maloba na nzambe ekomaka kala te molimo santo ekokoma kala te jamais nzambe akokoma kala donc nzambe aza kati na biso nzela Saint-Esprit kontamba temple Saint-Esprit arenovelaka biso mpona toyeba tozala connaissance yango wana bato ebele bakoko te ya passage moko biblique mais bando renouveler biso kaka tozala ndenge moko te mais même passage mais ako renouveler 1000 personnes tote yango difereka nde nasala mosala na Saint-Esprit azopesa biso ka mayele ya korenouveler ya kotika yango ya koteya yango ya kopesa bato lobiko kaka verset moko wana mutate ya ndenge mosusu mutate ndenge même Saint-Esprit moko wana ezali korenouveler mpo maloba na nzambe toujours ezaka sika ezalaka kala te yango nasunga biso kolo asunga biso ndeko na ngai tozala renouvellement ya intelligence ya sagesse na lusunga molimo santo totika molimo santo arenovelaka biso ntango mosusu tu ozalaki 19e point na biso les actions de Saint-Esprit dans la vie des chrétiens il nous renouvelle ntango nyonso tu totangi na titre 3
5. Tous allez, donc continue à 20e point d'abisso, les actions du Saint-Esprit dans la vie des chrétiens. Na point 20, le Saint-Esprit a ça la canini. Totangi na mukanda na biso Galate. Na sepelaka na Galate na passage oyo nzamba apesa biso comme message ya annoncer la bonne nouvelle na Galate 5 22 23 na sepelaka awa penza oh le fruit de l'esprit le Saint-Esprit il produit des fruits. Alléluia. Le Saint-Esprit, il produit des fruits à nous. Abota kabambuma, akati na biso, moni mona nzambe, moni monzamba abota bambuma. Moni monzamba za stérilité, za kisitate. Aza combattre abota bambuma, ta on continue nzoto motu. Fo bambuma ebota ma. Bambuma on to komona aboiste na misu, mais to komona on a action. Alléluia. Na ba action. To komona mbuma ya amour na action. To komona mbuma esengo na action. To komona mbuma kimi na action. To komona mbuma nyoso tout. Na Galate 5 22-23, et si la mission nous a appelé Bisoto Kambaka, l'émission, les fruits de l'esprit. Kuna babike moi nous amène surtout. Moi nous amène surtout. Moi c'est ton mobile. Mon délai to mutu mwini. Nous de ceux qui n'ont mutu tout osaï kele mo nzambe. Tant qu'on moi nzambe, faut bote bambuma. Molimo sant faut bote bambuma. Molimo sant a koti kati na yo. A cause la kisita te combattre non. Faut bote bambuma. Bambuma molana. Et moi babina biso ke. Mais les fruits de l'esprit, c'est l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bénignité, la fidélité, la douceur, la tempérance. Alléluia, la tempérance. Donc, moment oyo totani faut botama na vie ya mwana nzambe. C'est tout bituna. Mwana nzambe. Osane de nouveau, oui. Osane de nouveau, oui. Nambula na éviter. 20 ans na ki mwana nzambe. Na vie qui chrétien. 30 ans, 40 ans. Est-ce que vous avez un Saint-Esprit? Si vous avez un Saint-Esprit, et moi, on a mis sur la batte. Pourquoi on a dit que bandi maroto les chrétiens? Pourquoi on a kati bandi maroto les chrétiens? Pourquoi même l'église va côté à l'autre qui m'indimina yo? Pourquoi même on m'a va côté à l'autre qui m'indimina yo? Qui m'osali na yo? Pour les bambouma Saint-Esprit exalté, aux stériles. Mais rien n'est trop tard. Ceux qui bambouma na botité, bote bamboumana. Senga pa nzambe na lisunga molimo santo. Soko sengi, po molimo santo tam sazana yewana. Mais yo tiki espace ta bote bambuma. Mais senga na nzambe oyo abenga kiyo ozaleki pousser na esprit na senga na nzambe. Nzambe abike to senga na sofele na lisunga molimo santo awoyo kabisa ko sa posa na biso. Toza na posa na bote bambuma senga. Bondela bambuma bota. Et ça très important pour la vie na yo, et ça très important pour le témoignage na carte ensemble si vous allez, et ça très important pour le témoignage na quartier même na mosala partout vous allez. Témoignage aux alamans dans Zameza très bien. Bambouma fait mon ana. Na joa kandak sa malebele. Muta loni nzete ya manga. Mokoko les alaka moko. Metant mokoko le bota ka boti nzete. E bota bambouma ebele. Et ça ni musala nango. Saint-Esprit ça li moko kati na biso. Mais bota bambouma ebele kati na biso pona kosunga biso pe ko gane ba amebele. Bambouma na izana posa bota makati na pona batebele pe balia. Ba pe na sende na nzela na yo. Tant vous allez que ça n'a bolingo, au comme vous l'avez bolingo, vous avez payé par bon le comportement na bolingo, au comme nango. Vous allez comme dakanda, au comme tesengo. Bate belé au wabi e moto ndalinga bote kana me, au comme tesengo, au bon se bate belé, na comme appelle le colintel. Ya mwana bande konanga, exemple très important na mbuma oyo, il y a 20e action à Saint-Esprit na vie na biso, fo mbuma ebotama, chrétien qui cita za nakate, chrétien comme za nakate mbuma fait mon na mission na bato. Non, fait mon na mission na bato. Ananzela molimo santo kola sunga biso so no boti bambuma te rien n'est trop tard mosala nzambe no boti bambuma te rien n'est trop tard senga le sunga molimo santo bambuma ko bota makati na yo nzambe asunga biso nzambe amimonisa kati na biso tokoti na nzambe asunga biso nzambe monisa kati na biso oyo maloba oyo c'est très important les actions de Saint-Esprit na vie d'un chrétien na vie ya mwana nzambe tant to ba na vie des chrétiens biso ne surtout tous les ministres, mais bien surtout, tous les chrétiens comme Christ. Tous les nés de nouveau, tous les nzambe, tous les chrétiens comme Christ. Il y a un mot très important, tout le temps la Bible, les disciples. Les disciples, parfois dans la discipline, il y a mon santo. La discipline du Saint-Esprit. Tout le monde a des disciples, avant comme apôtre envoyé. Bazalé qui na discipline, bazalé qui na chambre haute, bazalé qui
bazalaki kitembete bazelaki promesse ekokisamaki molimo santo akita banda akita te siko molimo santo aza na biso na se bato nyonso bakoma bavéritable ne de nouveau bana nzambe bachrétien molimo santo basalaka mosala wana moko te akoyela makasi sans que molimo santo apousse yango wana bandeko na nga tolandi baenseignement tokokoba kolanda yango mikolo ekoya mais lelo tolandi so baenseignement na deuxième partie na biso que les actions de Saint-Esprit dans la vie des chrétiens. Ndeko, et vous allez malamu, autant que passage biblique, autres pèses. Et vous allez malamu, to ye kola, vous pas na bola mon abisso, ya mwana satan, vous savez un abisso, tozana nguya, tolati nguya. Nguya ni nzambe kati sur Saint-Esprit, mais toujours pas na ba démon, toujours pas na ba sorcier, mwana ba sala nzambe azo profiter ko kosaka biso, na ba lien, na ba condamnation pour ni to tiki molimo santo. Molimo santo za mi placé kati na biso, mais to tiki pembeni ngo to kosamaka, manque sagesse, intelligence, Saint-Esprit, to kosama ndeko. Ba action Saint-Esprit so qui to tangi va passer bien. To komona ke to kosama le susute. To tika molimo santo sala musana kati na biso. Tala oyo Nzambe apesi biso na mokolelo lisusu na deuxième partie na biso des actions de Saint-Esprit de la vie des chrétiens. Nzambe asunga biso ndeko tanga ba passage soko moni que ozali concernant les makambo to lobi bondela pa Nzambe. Nzambe za papa na yo, Nzambe koyoka yo na nzela Seigneur Jésus akosalisa yo. To tia makomio na misala to bondeli to pesa na merci oya bandaki na biso. Nzambe merci pour na enseignement oyo les actions de Saint-Esprit de la vie des chrétiens sunga biso to mekola to sala volonté na yo wana bolamu na biso bande kono so bolane biso kola pambola bino na kombo Yesu Kristo lobi amen bye bye.